dans le monde entier, dans partout, dans la RDC. On a aussi péché à Bino. On a invité Bino massivement, tous s'abonner, pas la big, tu vois big, il y a mon nez quoi, avec Big Zida Show. Artiste pendant avec A majuscule Zida Show. Bon l'année pendant la chaîne Naël Siko Big Zida Show chaîne moko éducation. Tout news balingaka makamo malamu. Yeli bino Big Zida Show TV. Abonnez-vous massivement. Brother, sister, you know, yanko, uncle, auntie, grandmother, you know. Just make sure for that. Make sure. Make a pen for that. I think this one is a nice and very good chain for you. Baby, big, y'a nene. Je suis pas professionnel. La Big Zida Show TV. Désormais, il y a du bien là quoi. Big Zida Show TV. Et même bino bato yubulingaka. Batu nyoso tala. Awa boku kamata nyoso. Obulingaka ba baby. Obulingaka ba peshanga. Obulingaka Patrice Mubiai. Wana zali mwana yanga akubera tata mwasi. Babi Zidane Show. Babi Zaka artiste comédien te. Ezaka ba musicien te. Ezaka politique te. Ezaka sport te. Nyonso boyebi culture tout. Vous avez besoin ya ko découvrir ya ko yeba. En tout cas vous que musique te vous zappi te. Oui pas na moko Big Zida Show. Zidane la maman nga venga te bongo. Babi Zidane y a pas deux. Azaka moko ti. Babi Zidane. Moko zeda munene to s'abonner tika s'abonner nanga ba otubolinga yo si mo mona na exclusivité boki no s'abonner pas Zidane Big Zida Show abi Zidane Lopota. Oh, Bonjour, bonsoir les amis de Big Zida Show TV.
dans tous les coins et recoins place wapi bozwami mpe bozali na ngonga nyonso oyo bokolanda émission oyo ya pasi mpe ya mawa. Votre humble servante Zizo Zidane nzeta monene lelo nakei wapi epai na ngaba toyi koluka bandeko eza pasi eza mawa mingi. Maman Elena Manzila vraiment tala biso likambo oyo na mabondeli ebele mama na ngai na ONG na yo Christ est vivant, vraiment Christ est vivant, Christ vraiment est vivant parce que il faut ça la nzamba continuer kosalela biso akitsaka mawa na ye mawa na tosenga nzamba akitsa butu moi na to feshi ba genou na biso eza po nzambe akitisa mawa na ye biso la lelo tozana ngo bandeko za pasi mingi so na esino na ye awa na ngaba na ye kozwa mwana ya feu ndeko na ngai Lisala Ngomba oyo akufa atika biso Lisala Ngomba akufa atika biso en pleine scène tokokoloba parce que aza collègue oyo tozali na Kilimanjaro tovenait koévoluer na eti na super Kilima atika biso vraiment film esili te tolai tolamuki Lisala Ngomba atikaka biso na condition nini ezalaki na maladie ya mbaso vraiment esilaki bongo esili mais mwana na ye oyo alege biso oyo atikeli biso na monde artistique mwana na ye oyo azotravaille soki otali mwana na ye morphologie na ye batike na ye na batike na ye nyonso tomonaka Lisala Ngomba mobimba na mwana na ye bandeko boni na mwana likambo nini vraiment tokolobise mingi te parce que aza abattu aza vraiment malade bandeko babwakeli ye mbaso aza na mbaso na likolo lelo vraiment fe Zidane aye mwana azolela nasali nini tosola nde mwa mokie osante eza bien te oyeke moto aza malade ye moko ayesa biso azoloka ndenge nini ebandaki ndenge nini vraiment aexplike biso bonjour banadi bazotala yo ote présente mwa mokie bao bayebi yo te bakoka koyeba bao mpe bayebi yo bamona o kombo na Jansi babenganga Jansi Ngomba na jour na kombo ya Ngomba nga mwana papa Lisala Ngomba nyonso mpona bato bayebi ekota mpe na monde na jouaka te bayebi na koboka ya Ngomba papa Ngomba ntango omonaka televizaka donc aza textuellement papa na ye Lisala Ngomba vraiment bafani ya Lisala Ngomba epesi pasi komona mwana boye toyebi te Jonathan le cameraman intellectuel soki basoko kozwela biso yango qu'est-ce qui se passe ebandaki ndenge nini oyokaki nini po likolo ekoma boye vraiment phénomène oyo elingi kolakisa nini bandeko ebandaki yo ndenge nini oexplike na bandeko baolanda yo baoza na besoin koyoka yo bayeba nini esali yo ezalaki le vendredi passé le vendredi passé ya semaine wana nautaki kosita tournage na Kasavubu na ye mpe navandi na nga ndambo na Lemba tournage na yo tournage ya bagade na nga mona osa petit tournage na ye navandi ndambo na super Lemba nazali na basecte ma azali fatigue navandi nanga na super Lemba wana kozonga na ngai na secte ya mokongo nakomoka naoki forte fièvre moko na nayoka te fièvre bani makasi je m'attendais même pas nonoka ata douleur na likolo te oki fièvre depuse nga na eti na ndako basimbi nga bato banzela basuli nga na komi ti na ndako akoma nakomi na ndako alali fièvre continue mpe na butu nango nakomoka motema moto mpe motema moto deja nayebi mo basymptôme ya mbasi po babwakelanga yango deja taonaki motema moto wana nazomela bama ya malili mpona ntongo nakokonstate ke likolo ekomi rouge nde bato naza na bango pembeni bayisima moko matete koza na mbasu tema ya mwa mobali mena ndo se force kaka esina naye na mbasu mena force kotambola dimanche esimbi te lendi esimbi te dongo lokolo ekoma ntina niveau oyo
olobi lelo eza deuxième fois oyo nini ke oza na première fois ntango ozaki makaki ya liboso wana mwa losambo mwa koyeba koluka koyeba na bapriere eloko nini esalini na boye eske osalaki yango biso oyo toyebi kaza nzela nzambe bila ya liboso ebandenga ila ebandi ya liboso ebandi bakreto ngai bapapi de livre bapesanga na pakola bapriere basaleli ngai silaki mai nazala na nga na susi pene te koyeba na nasali beno bapriere kaka bapriere prielanga pene sidi na continue nga mpe bapriere susi pene nayeba mpe moto asalaki yango te moto asala yango te. Ça fait combien de temps ya oyo liboso wana na oyo sikoyo kozwa susi ko ça fait combien de temps 2 ans 2 ans après ozwi sombage 2 ans papa ngomba na yo moko nde ozalaka boye mwa oza mwana moke oza elenge yanso na etamboli na yo otali mpe etamboli na yo otali na bavie amoureuse na yo otali na vie sociale no ndenge ovandaka na libota otali ndenge estce ozala na problème na motu estce oza na likambo ou bien oniataki koyeba mpe ndenge peut-être kozala problème na motu na motu moki moto azala na problème ndeti nase reproche lelo omoi nase reproche lelo ete eza mpe na motu te ko azala komo toloba na te eza te na bato nyonso d'ailleurs na vie artistique mino bamama na nga bomona mokolo nyonso azala mokolo na ngai papa nyonso azala papa na ngai na vie artistique na atena ya problème na motu te même na vie sociale na nga boyawa même na vie privée a problème te na motu problème te na motu na bato nyonso bien. Moi, ça fait mal, ça fait vraiment mal. Un jeune garçon de lui, la deuxième fois pour voir qu'il a une base. Ils ont problème, ils ont problème dans la famille, ils ont problème dans le salon, je ne crois pas. Parce qu'il y a un pauvre garçon orphelin. Par exemple, orphelin, batika bango, il y a la koufia tikiba, n'aimiqué. Tikiba n'aimiqué, les loups, bundi sur l'hôtel, bango, tout. Ressemblance, c'est ça ma casse, n'a pas la bango. Bazo batika papa na bango bazo sala que comme papa na bango et qu'il était comme l'artiste ne meurt jamais il y a sala atiki bana nae bana bazo exhiber na ndenge papa na bango pour que bazo sera toujours image ya papa na bango mais boni kolala kolamuka bana batumbasu mwana batumbasu bandeko na sengi kaka mama patience kokanga na ville Charlotte nous avons fait un colo ma patience bamisala oyo olingaka yango oyo bakotya mwana maboko ya nzambe komo ngai zuzidane eloko na kosenga kaka vraiment na monde entier na communauté congolaise eloko tokokosala mpona papa ngumba eza vraiment ya kobondela mpona genci c'est un petit garçon aza mwana mokie aza vraiment mwana moke akobundanaka na bambasu boye ezofrustre ye parce que oyebi papa akendeki abelaki mbasu osala ye bien milité vraimen tobondela mpona ye nasengi vraiment prière wana sengi prière ne tokozwa numero na ye tout à l'heure toyeba comme ça motu na motu kota azali mwa bandeko boyebi ke bino bozala biso tozala bino tolekaka lisuni yango ezalaka bongo tozalaka na lisuni ndenge wana otalaka nde esika toye esika bazali tokoti bango baofele bazotata bana kaka papa aza te papa moto akooluka abimi bomwa contrat ye abimi bomwa contrat atikali bango meke lelo babundai na ndenge kaka kimobali kaka tokeka mosala yango papa asalaki poke ezala eposa ata mwa libiki soki ata mwa lisuni surtout spirituel botya bana ya lisala na maboko ya nzambe mwa lisungi financier so ezali vraiment akopesa nimero na ye kosunga ye eloko apasi boyebi mboka na biso bandeko tokoloba nyonso tu te mpo tokoki mpe kotekaka mpe mboka mpe te tolobaka mabe ya mboka te mais boyebi mboka na biso likambo etyali traitement soza na mbongo te pasi nde likolo tozomona ezochange kaka ekomi na cheville evimbi nayebi te mbaso evimbisaka mpe cheville boye mpe cheville evimbi boye bandeko ezosenga ye baantibiotika makasi ezosenga ye traitement makasi ezosenga ye vraiment makambo ya makasi pour que atala mpe asala mpe baexamen général batala peut-être mpe microbe ekokozala mpe microbe ekokozala
toyi mpe koinfecte likolo tokoki ekambala moko okomi bambasi mpe mosusu mpe ezozala microbe donc bakoki mpe koinfecte likolo mais akoki hôpital na moyenne ata obeki hôpital hôpital na moyenne ebandeli opesa mpasi esali vraiment mpasi mpe mawa ya komona mwana ngai vraiment boye parce que papa na ye azalaki moto moko oyo azalaki soki boye na répétition ato ozalaki na basodi mer okosi okoseka mpo mama osala okoka te il faut seka vraiment nayebi te soki okokoloba un mot mpona balandi oyo bayebaki papa esala ngomba na bo bayebi yo moko ndenge olekaka ndenge osepelisa bango un mot mpona bango bazala surpris depuis tokoki kokunda avant-hier tokoki kokunda papa na mama ya fleur bango duku akufeli papa na mama bakundi bango libulu moko tokoki kokufela chef de clan papa noel ngonda wazali na super climat sikoyo ovandi kaka boye jansi abengi mama likolo ya moyen te ovoki ngambaso là je vois carrément son frère oaza deuxième ya lisala ngomba poko se présente mwa moke aya boye lokama boye c'est bon oyo deuxième ya lisala ngomba ta mwa bana na ye mibali ndenge bakoli boye bana ya mibali bakoli nzambe baza na posa baémerger baza na posa bavivre comme tout le monde les orphelins baza na posa bavivre comme tout le monde soki azosala azodébrouye na mwa cabine téléphonique mosu basungana basimba na loboko boza combien elisala tika bien boza 5 combien de filles combien de garçons fille moko 4 garçons baza wapi ibali baza pa mama kuna biso baetoza pa koko ndomisa bapa mama ngo boza pa koko ezoleka ndenge nini osaka ndenge nini mosuma kolia mwa nini kolia kaka na ngolo ya nzambe so mama azwi atindeli biso soko azwi te donc pasi kaka ovivre kaka boye po baklase mosusu tokata mama kani moto abundana mpona biso kata classe est ce que volontaire otanga classe eza so lelo moto ase présente alobi bozonga baklasse volonté eza makasi ozonga makasi yosalani nasisi na convention de l'informaticien informaticien oza na engin te mpona kotravaille to ezali to ndenge esalaka ta matériel mokosa osala mpasi mingi recherche internet ça vraiment passé là vraiment avoir de larmes aux yeux ça fait mal ya otika bana oni mpasi ya otika bana nde ezalaka moto akufi atiki bana na ye lelo bana babundanaka boye apres bamaladi bakozala na bango bonne santé bazolia bazomela nde moto nyonso wana besoin vie mais soki bamaladi bakobwaka bambasi boye tozoyoka toyeba te nzambe kaka asala jugement na ye mais mpona biso tokolemba te tokoya toujours kodéplore tokoya toujours kodéplore bamakambo boye na bana bato boye soki aniataki nzambe asunga totie na mabondeli biso nyonso to eke nzela wana eke mosika na ye aleka so nzela wana te soki mpezake motu abwakeli ya kobwakela nzambe alimbisa motu wana tosengela motu wana bolimbisi poke nzambe azwa charge ya motu wana mais soki ezali ke eza mpe microbe nde kaka oti koloba tokamo bamoyen financier aopesa numero na ye comme ça tosunga ye akende hôpital azwa baantibiotique azwa traitement ya solo oke etika ye ekima libela vangomba tokozwa mingi toza fatigue ozonga kolala tokoopesa numero na ya contact so bakozwa ndenge nini e babengaka yo yo oza malade opesi numero na yo à partir ya numero no bando solola soki mwa quelque chose ezala lokona ya bando okende kolandela mpona bandeko nyonso baolanda batutu oyo na motema ya bolingo motema ya kosunga elo nasenga kaka bosoutenir biso spirituellement physiquement même moralement pourquoi pas financièrement na numéro na ngai ezali 089 donc plus 243 089 longola 0 pardon plus 243 89 89 lisusu 64 611 plus 243 89 89 lisusu 64 611 donc wana nde bozwa ngai
na moko oza mwa bato oyebi oyo bayebi yo ozala na bango okokotanga bango en particulier mpo oyebisa bango situation eza nango wana nayebi mama na ngai moko mpasa atika nga mpe te ya defa soki nga problème atelema mpe mama ana veta air france ye so ayoki na problème atelema me nayebi te mpona asu na numero neti lokwa na perdaki banumero mosusu mama ana veta air france papa nanga mosusu mpe ya motengo malamu Douglas Tunga na Allemagne masbala mama Benda Tunga na papa Fioti Ngoma ya mama Malonga wana aza mpe kamarika ya papa mama Malo bango tu na misu bakombo échappé là. Voilà, vous comprenez, bah, comme il faut échapper, hein, il est malade, il est tellement malade, il va vraiment abattu. Tant à Benginga, j'étais obligé de venir parce que c'est mon fils. Hein. Les moi on appelle ça, oh, il y a tiki la biso. Même ça la tiki biso, puis il y a des bana, les bana batika les bouillés. Plus il y a tous les parce qu'il y a vers biso, il y a un biso. Donc voilà, tout est bien qui finit bien. Mais l'autre, tout ça qui n'attend, il est 8h moins, c'est 8h moins 14, donc voilà, 8h moins 14, tu es awa, tu es pour rendre moi on a besoin visite, on a problème au juillet. Si vous avez aimé cette partie, au moins dites merci. Jonathan Chipambal, comme un homme intelligent, dengue tout le monde a yaya, dengue dans la passe, je suis vraiment sur les alliés bandiko, ça la bien, et le sunga bango, parce que nous avons fait là, nous avons fait bana bango, ceux qui nous étaient à bana bango, bango bayo avant nasi, quand on a passé, quand on est maman peut le expliquer. Vraiment tout ça l'effort, tout ça vraiment fort, tout à la caille bana oyo, et puis numéro, bobenga bango, spirituellement tout sunga bango, na yazo attaquer bango boye, na attaquer famille oyo boye, ezani batika bana wampe, batika bango vraiment pe, na mabonde na biso, vraiment tout cette communauté congolaise mobima na monde entier, tout ça bana na mabonde. Tema toujours na mabonde nde toujours tema pona mboka tout tema pe na mabonde nzamba zoyoka biso boyebi ke nzamba zoyoka biso bondeli na biso ezozala exaucé boyebi ke ezozala exaucé parce que bakati uti kokutana nango makambo uti koleka deseni na deseni oyo vraiment ba pandémie uti koleka wa boyebi na RDC vraiment nzambe ayokaka bondelaka mabongo na biso na se to se retrouver numéro to kutani bongo.